Namoni sokoti namoni awa esimbi en tout cas nzambe asali simbi omoni nga ozokanga bien nazoko bien nazoko très bien toza live Alléluia. Amen, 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 amen. L'Éternel des armées n'a tiki journal le na maboko na yo. Sengi présence à Saint-Esprit et zo contrôle na kata busala otozo sala. Zambe opesa ki mission. Mission to pesa ki mission zambe za mission a blackité. Opesa ki mission tote ya ba aveugle, tote ya pe ba baba. Tote ape ba oba kangami ba oba zo mona ke ba mona oba sana pasi ba kangula oba sana ba problème ba sana trouver o pesi biso moma kitoko nzambe olobi na biso to monde la pona ba oba kangami to monde la pona ba oba sana mikakatano to monde la pona ba oyo ba sana problème sérieux nzambe na yeko senga na yo assurance na yo na yeko senga na yo bikamwa na yo na yeko senga solution na yo. Parce que yondo sali nzambe okotikala kaka nzambe oyo akokanya yo azate oyo akozala mpe lokola yo azate oza mobateli ya solo oza mosungi ya solo bisika yo telemi moto akokanga azate moto akobloke azate papa nakangi este nakangi l'ouest nakangi nord mpe nakangi sud oyo nyonso mpe so lokumu te ezonga na ténèbre au nom de Jésus Christ au nom de Jésus Christ yo ozali nzambe teke lokuya na ténèbre. Merci de tout, merci. Voilà. En tout cas, alléluia. Amen, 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 amen. Parce que les réseaux tiennent. Les réseaux poussani, il fera bien. Ma pamboli nzambe pour te nzamba za malamu. Tolobaki to kosala émission le long pour la témoignage abo moinangai. Yes. On a mali na yo, balingi ba yoka ba question. O ba seki na besoin ba yoka. Na banda musala nzambe nini nzamba benga nini. Avant na bana kosambela ezala ba histoire na musu na tala ba cassette ba kebele na Angleterre ba yebi yango donc ba patron kile musu ba yebi te ko ba zo tuna bo ba yebi te ko ba kutika ko ba zo tuna na yebi te so mona ba tuna ba zo kota kuna po kala zo mona ba tute ba moni ba kote ni nanga nazo mona bato bazo kota oui ozo mona kuna bato bazo kota kote na yo. Ouais, toi, on a deux personnes, toi, tu as vu maman. Voilà. Donc, exemple, là, malamu mingi. Nzambe na biso azwa lokumu, nzambe na biso apambwama. Eza kasete eko tikala awa, eko bongwa na te eko tikala awa. Parce que nzambe aza malamu, nzambe aza bolingo. Na yebi te, soki okokotsa bato kuna ndenge nini, na yebi te na telefone na yo, obala kosheba tumakota ya on a zolinga pene bima comme ça na facilité akotite lelo parce que la mona ngere mo ba kotaki 5 personnes elle mo ba kotaki 5 personnes voilà omoni yeah bato bazala normal bazokota oui bandeko bakota kotisa bango tozala mabo moko même esprit tozala concentré parce que eloko tozosala eza biloko ya wenze te tozosala biloko diable alinga yango te omoni tozosala nzambe na solo sata alingaka ye te ozoyoka sata ozala kanda na yo sata osepela na yo te mpo okoshange milimo ya bato omemeli bato via malamu namemeli bango via à l'abondance bamama namemeli bango lobiko na bandako na bango namemeli bango badélivrance naza motu oyo natungi sociale mingi na Angleterre basociale ebele oyo ekufaki na mongo bazotala nga ebonga ozoyoka ebele oyo na problème ebebaki na moma oyo ekomi na esengo ezwi kimia mami nazoshia yango kote na yo comme ça efacilité po omona yango na telefone na yo. Voilà. Au final, on Amen. Alléluia. Je vais
libela na libela Libela. yene mokuti ya bilaka yene mokomi ya mokuti ya bilaka Okay. te nzambe alona yende abatelaka nazozela ngona mona Eza siko eza wana siko toza live na Facebook lobande soko lingo kata na laptop comme ça kota na nini na laptop comme ça au monde na ndenge tozo kota parce que toza vraiment live ne toza bo toza live na Facebook mais na ne dimia wake na ne dimia wake mais na kata kikoto. OK. Okati voilà, siko kota siko na Facebook na yo kwa ne tozo kota na page na yo na homepage. Au moins à côté zali o permettre yo comme ça o ba ko diriger na ngami na ko share. OK. Bon nga nazo sala nga awa ka téléphone ozomona. Voilà, na sepeli. Somo na batu kuna pesa nga ba tini ya ba kombo ya batu. Banani ba koti to kote ba mbote. Voilà, yo sala kuna kitoko. No problem. Banani bakoti kuna pesa bakombo na bango banani bakoti. Yeah. Just one moment comme ça na share na page na côté na groupe pour na share just one second mande ko soko zota la permettre biso pe ya ko share please share where you are share the video tango soko to kokota pamba te tango soko to share the video bazoya sika kati na nzambe bakota bana Shalom. Bana oba bazana zeli ya nzambe bana oba bazana mission ya nzambe onzamba pesi ba kuta pedalo ba chapa ngo bazala awa kwa ko pamwa malelo ba ko pamwa bazana nzamba pesi na mission. Glory to the mighty God. Shalom, Brother Jay. Donc comme na mama ko na black iten nzamba ka bandoke tele ko bo yebite bandoke bele ba sila kana mbulo ko yebite bino ko soye bate malado eye ezakanda ensande to kondela ki nzamba kali kuso ba metele alobi kanda le etele ni pona bato mabe bato malamu te kanda le etele mi ezo sala musala ko soye bate ko biso na buku tara banda ko to ko mona hospitalite to ko mona ba beso le kate moma o to ba miracle to ko mona ba miracle so sale mangala sala ko ndibando na saka mutu bo na déplacer ka montagne. Amen. Na yebi tata wana malamu na déplacer ka montagne bandeko. Amen. Na ba benga biso bandoki ba benga biso ba sisiene ba benga ki Jésus Christ président ba benga biso ba kombo nyonso gwara nyo wana batu boni kuna basoleka. Oui, bandeko baza kokota shalom. Pesa ba kombo to ke bongo te to tanga ba kombo na bango et vous savez maintenant malamu mingi pour que vous apportez la page na yo il faut que c'est na merci et ça la kama black. Shalom Landry, Hervé, Brother Jay, God bless you for joining us today. Shalom, glory to God. Shalom na bandeko nyonso obazolanda biso na moment oyo please share the video tango sokota kokota pamba te share. Shalom. Kuna tokomi nombre combien kuna nazala bezo bato bakota penza do bakota fona ezala makamba ko fungo bapokia ko ba onzamba tika tinanga moma nango ekoki ya koyebisa bato voilà nzamba pambola bino apambola bino nzamba mona bino lelo na buto lelo bandoki bazana problème. Amen. Bademo balinga ba menacer ngai mais nzamba lobi nga bango nde bazana problème na nzambo to kosambi. That's right. Problème na lobi na yo. Niveau nzamba zo kumba biso niveau mo compliqué. Yango na mo muna ipa mayele nango ezate. Balobi ko nzamba kumba yo moyo ipa mayele nango ezate. Na yebisa ka batu kolinga te satana yeba méthode na yo. Kolinga te satana yeba système na yo. Soki satana yeba système na yo oko souffrir. Kolinga ka yango te. Soka so yeba mayele na yo abana kolinga abundi soka na makambo yo so sala. Ça c'est vrai. Yango na yebisa ka batu toujours. Bobo baka ba vina bino. Yebisa ka ne ki vina bino te. That's right. Ozomon. Ezala mutu muso ozebisa fina yo nzo ka dia mpemba. Kadi ya mpemba umeli na yo mbula na mbula.
Kadi ya pemba lukabo mayo melibula tumoli ye mogondi Ye mogo- akokoza. Alléluia. Amen. Alléluia, alléluia, Amen, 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 amen. Glory to God. Glory to the mighty God. Hallelujah. Mwaye tende ko benga biso sima, ko benga biso na mama oyo tende ko, s'il vous plaît. Yeah. Kota na Facebook na kabila yambe kali mobulu. Soko yamba te na ili kota na posa koka liloba. Tango ekoti. Kaka ya pemba mutakunya koyoka te. Kaka ya pemba koka liloba nzambe te baloka ye. Ye baloka ye bandaka kotika kaka lele wana. Mamoni bakaza na posa liloba. Na so mwana so tena na moni. Uza na posa koyoka mungonga nzambe. Uza na posa nzamba loba ako loba kati na makopanga te. Ndeko konta na Facebook na ngai okomona nga live ko nayebi ke bino nyonso olobaki na ngai bokotre ba Facebook otalaka ngai inutile kokonta na conférence inutile kokonta na conférence konta na Facebook. Voilà. Amen. Ekozala pena malamu mingi so okokota na Facebook ekozala bien. Nzambe akosepela nango mingi, nzambe akosepela nango mingi. Nayebi ke soki image kuna eza bien. Très, très, très bien. Very good. Keba na volume, nati volume na se. Na se? Volume na yo na yoki na se. Ele musupo mutabengaki wana, il faut fina siko kota volume, potema mutabengi yonge dimine volume. Il faut fina kota volume wana susu, ya kote micro ezali, olongole ozongisi, ezonga. Kote wana ozomona nga wana, omona kote micro moko eza wana. Finali susu, eza parce que tant mutabengaki dimine voix, et deactivate the setting from what it was. Kevin, give me a glass of water, please. Omoni? No, yoko, très bien. I can hear you properly. Voilà, na zone ni susu na zone. Biloko nyonso tozo monisa ko tozo yeba la pe to yeba ko kaka. Nyonso na ke longa malene. That one there. Yeah, that one there. Okay, volume. Nazomona deja bato bazoseba video na bango pe kote na nga. Zamba Pambula, you, Roger King, God bless you. Thanks for joining us. Thank you. Yeah. Volume. Na lingina bouger mingi te po changa mobulu te. The remote. Volume awa. Glory to the mighty God. Glory to Adonai. Elohim Shammah. Okay, baby. Soko bengi ngai ko kata ko benga ngai te. Please ko benga ngai te. Ko ba o continue o bengo ka na moni o delete app wa. Ise wole biso delete app wa. Koyoki? Now you go très bien. Mais là, on va commencer. Là, on va volume la C. Tu as ma volume na fa. Na partie qui volume, mais là, on va la C. Il faut attendre ba benga kile mususu là. One second. Please, ndeko ko benga tena bundeli yo na kom. Ça va? Nasoko bien te, nasoko volume la C. Merci de pouvoir, na ta singa to bani. Nana te écouter. Ceux qui ont facilité, là, t'écouter. On va se tenir. On les a tout, hein.
esunga biso. Wana yo sunga bandeko bakakuna pote na malili te. Bayeba ke tozokende malamu. Parce que baza lekra bazotala biso. Yes, bandeko, o besoin de la biso na moment o toujours ma problème na moment o pour na technique maman zo kanga bien te. To lukato bongisaka pa. Just stay where you are, don't move. Sooner or later we should be starting as normal. Siko na yo ki yo malamu. Okay, très bien. Ah, na yo ki yo bien. Ça va. OK. Ah, na yo ki yo bien. Alléluia, na sengi nzambe na biso merci mingi. Na yebi kazo sunga quand même ata na so bunda me. Na zo bunda me. Longe zakaka. Longe zakaka. Na yebi ke na fight. Ndenge na zo bunda na koyeba nyonso na komi mutu akopondisa basinga. Na koyeba kaka. Tozokende nango malembe. Elonge kopesama. Elonge eza ya biso. Eza ya Satana te. Satana azalaka na pouvoir te. Oyoki? Satana azalaka na ye na pouvoir te. Nalingi nayebisa yo Satana aza na pouvoir te. Satana aza na elonga te. Combien de personnes baza déjà kuna osimelaka nga mpona tunaka te kosala bien. Kosala mpenza bien. Merci, merci. Glory to God. Alléluia, alléluia. Ndeko kotisa batu. Nazo noshe kuna okabolaka ekosala penda bien. Voilà, nabandi kokopa na message nanga lelo. Nzambe aza kitoko. Bakombo nini so ekoti kuna na pesa bango mbote, na pesa bango kaka mbote parce que kosala kitoko mingi. Shalom de Dan. Namona ki ekotoyo. Namona ki ekotoyo nzamba pambolo ndeko dam nzamba mona yo na ndenge okoti vraiment nzamba zwa lokumu tolingi tosolola lelo nazozela avana solola nazozela yo polere ezopusana lelo mso ezokende po tokota na priere lelo. Alléluia. Tozozela yo moto koposera bakestion na yo nazali avo nango ozala vraiment posé parce que nazozela yo. Oui, nakumisi nzambe vraiment pour un moment où on a dit que et un moment où tous les canaux ils avaient très difficile na lobane na kaneni na ka où tous au monde batu bazo kufa bazo tika biso malade vraiment frappé vraiment monde tie batu mal à l'aise tie batu na pasi. En tout cas, oyo perdre membre famille na bango to vraiment mes condoléances na bino, condolences to all of you, and may God grant you guys peace in this tough season, in this tough time. Na ebike bolinga nzambe na sukate, he still remains regardless of what's happened to you. Yebaka ke nzamba zaka toujours souverain. He's still sovereign, he's still on your side. He that gives, he has taken from the ground that we have come from is where we will also return. I pray that God gives you guys strength. Na kumisi susu nzambe nzamba zo batela bana na ye pe toujours kolakisa toujours ba révélation si temps oyo na yebi ke za tamo to koyi ko zango te tamo ya pamba mais eza tamo vraiment il faut to yebelo nini to koyi ko sala ba vini biso ezala moment moko elekela biso ka mo pepete mais ezala moment moko ya reflection ezala moment moko ya ko just look at your life, look deep into yourself. What is it that God is saying for your own life? Because in every season, in every time, there's always a message that God gives his people. Yango na kumisi vema nzambe na kosenga ndeko moko na moko azo mata oyo pona ko reflect on life nazo mata oyo atala vema bomo na ye eloko nini nzamba lingi. What is the purpose? I renew or restore relationship o azana ngona nzambe parce que c'est très important surtout na temps oyo to le kanango o ezali very difficult bele bazo benga ngo moment o ya Paul na Silas na kati en prison. Donc il basambele ya solo oyo bakosambela zambele na kati esprit na vérité bangonde bakozala na comfort inside the fire. Niggas like you for Daniel who in the fire regardless he was in the most difficult situations like na situation mo ezaki difficile mais nzanda komisa ki yango comfortable pona ye pona koyamba Yesu wana eza déjà espérance monene.
pour ba oyo ba yebi biso te, I'm Sister Fatu, Mama Azali, Pastor Bridget Teka, who is the founder of Tabernacle International Ministry of Deliverance. Lelo tenge to lo bakara sur calling. Na yebi ki appel tolobela ngo mingi bingi penate parce que tolobela mingi ba sije bele weza ya preaching, but when it comes to the calling, I know a lot of people but bele msusu baye barate ko benga mezande ndenge nzambe akoyi ko benga mutu to ebike na kati ya Bible ezana ba ebele o nzambe abengaki na temps wana balekaki na baparcours na bango, balekaki na nzela na bango, balekaki na journey na bango, balekaki na chemin na bango, nzamba salaki oyo akoki kosala na kati ya vie ya moko na moko. Mais na temps oyo nazomona confusion moke ekoti na nzela ya kozala calling to na what is it that it actually means. It's all like sanini, but what is it does it mean to be called, and what is it that God is doing, and etc. Donc, is that biloko ebele. Na ebike Pastor Bridget Zamba bengayo na Tabernacle Ministry of Deliverance. Sikoyo na ebike bele mswamona ko preach here on Facebook. This is an occasion. Is that occasion munene. Oyo batule mususu o bayeba kite your testimony, bayeba kite who you are. For you to nabandi kaka na Facebook te. Yeah. Nabandi na ba na télévision wonderful ya ba Nigérien. Eza première TV na ngai. Bon, po na ebike nga obviously me being your child na ebi bisika nzambe abenga kiyo, but it was a malamu spike biso ne bandeli le mususu how did you get to know God? Pastor Bridget and Fatu, the interpreter, the moderator, the singer, all of that. Who is Pastor Bridget? Who is Pastor Bridget? How did it start? And wonderful. But how was your calling? Pastor Bridget Teka. Guaralanyo, merci mingi vraiment Nzambe apambola yo. Merci na respect, merci na bolingo zanango kati na kolo. Nzambe nanga amona yo ya mingi vraiment na sepeli Nzambe apambola yo na batiso Nzambe apambola yo. Apambola pe bandeko yo baza kolanda biso na butu ya lelo. Mama Pasteur Brigitte na bandi na ko sepelo répéter sous question na yo. Ozana besoin ba mama ndenge nini po batebe bazotala Pastor Bridget ngana yebi po I'm your child because you've told me me bato bazotala yo. How is it that Pastor Bridget knew God? Ayebaki nzambe ndenge nini na yambaki Yesu pe ndenge nini salaki po na ngi mamo po na bige histoire za mulai. So expliquer biso ndenge yambaki Yesu. Expliquer biso ndenge yambaki Yesu o sotemba la moko ndenge nini okomaki pasteur awa na Londres. Explain to us. Guaralanyo, Nzambazaki Toko. Na répéter ce qu'on pambola yo. Po yeso bibo pambola ba oyo ba di ba poser bino ba question. Na yebi ke ndeko aza na France so ka zolandanga. That's right. Baza ba sali na Nzambo ba lingaki ba yeba mission na ngai Nzamba bengi ndenge nini. Po ba mona ki misala oyo ya kokamo zo sala na ba pli na ba témoignage nanga. Babanda kolanda pe kala ndenge baki na kosa ba yoka yango nakolo baboye ngai na zalaki na Congo na uti na Congo Kinshasa nazali mwana ya soda tatala nga zalaki soda munene initila kopesa ba grade etika na kaka bongo pona lokumu ya Nzambe ba yebi tatala nga zalaki soda munene na botami na Kitona tata zalaki muto baza kotinde bamboka na bamboka donc ngai na botami na Kitona bisika na pesio bisika na botami Kitona mama bayaki na Kisasa tango bauti na village takotambola na bango na ba voyage oyo bapesaki papa na mosala soda nde toyaki na mboka na biso Congo Kinshasa
Tangu tokomi na mboka ya Kisasa na ville ya Kisasa na fandaki na Wileri me ebandeli nazalaka na lingwala wana ebandeli ezaki na bango baotalanga nde mosu bayebinga nalobaka toujours surtout moto ayebinga mingi eza leki ya Koffi Olomide ya yebinga mingi balili mpe bazali bayebinga wana bango bayebinga nde nakomi na Kindu me bisika nakoli mpenza kokola na nga ndeko oyo leki ya Rifine ayebi kokola na ngai me tokabwanaki na bango toyebi kokoma na Kindu tangu tokomi na Kindu yo moko yebi vi ya mutu Nzambe asalaki ngolu na grâce asalaki ngai na alaki toke moke rapide so ntango oyambi Yesu mpo nayebi ke mama wana ezalaka difficile surtout nayebi te environment nini oyo ozali kokola nango mama azalaki catholique papa azalaki catholique avo oyamba Yesu okoma na Pentecoste. Mama na nga azalaki catholique 100%. Yo moko oyebi kaka bangala balingaka mingi catholique baswahili balingi catholique nazoyebisa yo mama azalaki 100% catholique sikoyo tobande kokende mpe na catholique na bande mpe kotravaille na kati ya catholique nazalaki bana babengaka kwa bilenge ya mwinda bana oyo bazali kokabola biloko na babola baponaki ngai na sango wana na Kasavubu bato bayebi yango kote ba stade kuna église ezalaki kuna ya munene ya mama na tata kobenga awa te please nakoyamba te nasala nini il faut delete the money on the live il faut delete app no one a messenger kwa delete yango alongolango kwa delete yango alongolango comme ça et permettre to continuer simango ozon sa pour ceux qui te ba kobenga they will continue to benga me na koloba ndeni soki bazobenga boyo moni nalobaki Nzambe alakisa inga makambo oyo alobaki nanga lelo nakolingana baloloba makambo bato bakobenga nga baloderange po bazala beso bayokanga ozomona me soki ozoderange boye kozala pasi nayebi te zona kosuka ndenge nini nayebi te ndeko vraiment nalobaki soki olingo kota na conférence nayebi ke bino sozala ba Facebook inutile kokota na conférence inutile donc nabaki bokota kaka na Facebook lelo bomona nga mpo mokili ezomona bon nazongi na message mpo towela ntango te oui siko oyambi Yesu mama na papa bazalaki catholique nazalaki na église ya catholique nazalaki mwana oyo babengi bilenge ya mwinda epusa na kati na biso sango alingaki nga mingi mpe baponaki ngai na groupe ya bana oyo bakotravaille mpona kopesa bato na charité ya catholique baponaki biso mpona mwana catholique so baponi mpo bamona omona malamu il faut bamona sango amona omona malamu mpe osala témoignage ya bien na famille na yo sango aponaka biponapona te baponi biso mpo ozala bolingo ya kosunga bakoko donc bakoko tobande kokabola bamilika bambuwa baseri yango bato bayebi bamakayabu bamagesu biloko kilikili tozopesa yango bakoko ya mawa tokende kotikela bango mpe na bandaku siko biso baponaki biso na travaillaki nango mpona oyamba Yesu mpona odirige conversation ma moke peke ma rapide sikoyo mpona oyamba Yesu ezalaki nene mpona yebi ke ezalaka toujours difficile mpo satana alingaka bato bayamba Yesu te mpo ozolonga na ka molili okota na ka oyo ezali ya lumière soko yo ozalaki mwana obotamaki na catholique bookende catholique donc bozalaki déjà na background oyo boyebaki Nzambe bozobondela mais eloko esalaki ke vraiment oyeba Nzambe wana alonga Nzambe ya mama mpe ya papa akoma Nzambe na yo personnally nazalaki na merci nazalaki na Congo napesaki yo nabike babalaki ngai ntango babali ngai na okilonga bref na mokuse nde sikoyo basali na Nzambe bayaki koteya nga sango malamu voilà nazalaki na bagroupe ya moziki mponi bamoziki esalaka na poto awa tozali na bamoziki ya blaki te bamoziki pene ya solo oyo ya blaki te ya blaki te bamoziki omona bamituka etelemi baopesa pena mutu mutuka bamoziki wana nazalaki na yango donc nayebi yango très bien ndenge ekendaka nayebi makambo esalama akuna mingi ya malamu te nde siko basali na Nzambe bayebi kokutama na ngai bakuti ngai na kati ya lopangu oyo nazalaki na ndako libala bayebi koteya nga sango malamu
Yeah. Balobi Jésus-Christ atindi bango pa kote ya ngai na yamba Yesu lokola kolo pe mobili. Mais nanga yebi ke na yambaka Yesu penza na yambaka. Mais bango balobi nanga te il faut yamba Yesu. Na vie na yo. Ya solo na yambaka ye bien te. Omoni na catholique na yambaka ye bien te. Nazaki na nga likolo moko na esengo ya mokili, likolo moko na catholique kuna. Omoni catholique basala na bango nyonso catholique eza bongo. Voilà. Bandeko bayebi. Nde sikoyo ntango baye kotiaka liloba nzambe naye kondima mpe nasengaki bango nayeba kozwa bateme. Ntango nandimi sikoyo liloba na nzambe mpe nandimi nakata ndaka libala kondima nandimaki nde elukeli nga baproblème. Nalobaka toujours nazalaka deuxième biro. Nakozala deuxième biro nzambe alingaki yango te amonaki kenga nakozala deuxième biro te. Nzambe asepelaki nango te alobi te mwana na nga wana naza na besoin na ye asalela ngai nga na pona ye uta libuma mama na ye. Nde paster ayaki kaka azotia nazobenga na ye naokela ngo mpena mbangu. Po olinga ye kosambela te po ezalaki eloko moko po to change ezalaka vraiment difficile, especially po napesa exemple nini po eloko par exemple eloko elongwa oyo po ekoma oyo. Donc nalobi na yo ke na répété ke nalobi na yo naosenga bila nasenga bilo pianga ta naloba na bango mbala moko nake nango mbangu mpo na tala biso mpe ya bapriere lelo parce que nzambe alingaki loka basengaki mpo naloba. Omoni ntango baye koyebisa ngai Yesu balobi na ngai libala mibale eza malamu te fo moto nazalaki na ye alobaki na ngai bosolo te ke ozali mwasi alobaki na ngai ozwa mwasi ya liboso me alobaki bosolo te ozomona me toujours lokuta ye asalaki yango mpo aswa ngai mpo omoni mwana mwasi na bolenge na yo na kitoko na yo bato bakolanda yo eza normal ye azalaki moto abozwi nde esengaki ke ngai mpe nandimaki nde ntango pasera ye abandi koteya ngai nandimi na ngai Yesu nandimaki na ngai Yesu nde nsima kondima Yesu avisitaki ngai mpe nakendaki na mai ya fleuve du Congo nazwaki bateme kote ozwaki bateme nazwaki bateme ntango nazwi bateme nakufaki na kiti kouta na ngai na bateme na mai ya fleuve du Congo kozonga nakufi na kiti. Donc ozongi na ndako olali pongi osati kwanza okufi na kiti. Nayebisi bana misala nazolala napema moke mpo bana tobimaki ntongo mpo tokendaki na ntongo mpenza kozwa bateme na fleuve du Congo bato ebele na bato ya minene oyo nayebi bango na mboka Congo tozalaki na bango na eglise ya Pasteur Kelani bakendaki kotie bateme kuna eyaki groupe ya bato ebele nde sikoyo nakokende na ngai kozwa bateme. Omoni eglise ya Pasteur Kelani ezalaki na bagroupe bapaster ya différent babande kotinda basali na nzambe bazotinda bango bakende kosunga bato mosusu mpona kopesa bango babateme. Ozomona nde sikoyo kokendaka kozwa bateme ntango nazwi bateme kozonga retour na ngai nandimaki Yesu ambrefu na mokuse natosaki Yesu mpo liboso nalingaki te me nandimaki Yesu ya solo napesaki vi na ngai ya solo kati na Yesu naboyaki nyonso ya mokili mpo na Yesu wana ndeko eza mwana eza blaki te kotika bozwi mpona kodeplace eza blaki te balobaka aussitôt jésus alobi aussitôt na français sikoyo ifo kende ifo kende osalela ngai nde nandimaki ntango naye kozonga nazwi bateme nazongi kozonga na wana na Congo na poto te nazonga na Congo naokendeka na Congo ntango nazwi bateme famille na ngai eyebaki te ntango mpe nandimelaki église ya réveil famille na ngai mpe eyebaki te bayebaki te benga nasi na changer na kaka nakomi na ngai motu ya oyo babengaka bato babenga baeglise kala babenga bato ya bizambi me baeglise ya solo nde sikoyo yango efungolaka verité nde sikoyo na verité oyo balakisaki nga ntango nauti bateme ye nalali na kiti kolala na kiti naye komona baange baye kozwanga nayebisi kaka bana misala bokengela bana nga nake kolala nde le nake kolala le nake kolala kokufa nyonso yango wana namoni de ange baye na kombi batelemisi na pota lopangu na ngai bazwi ngai bakotisi nga lenge nazokota na kombi wana baye kozwanga bana misala bayebi ke mama alali na kiti fauteuil ya divan emolai nalali nde sikoyo bango bazosakana kuna libanda na lopangu bayebi ka mama alali mpo abele soki toderange te alali
nde nsima nango bayi komona ere eleki bayaki kokota na ndako mpo babi mama alobaki moto ala kusute me ere mama alali ese eleki bamoni ke nalali ti ba 16h so ntango olali wana kiti wana mpo nayebi ke nzambe bando olakisa makambo mpo moto alalaka pongi nde wana tolobi bien ke olali osanti wana ete okufi omonaki biloko nini sikoyo yango nazoloba ntango nalali na kiti nde naye komona sikoyo baange baye kozwanga ndenge nauti koloba awa bamemi ngai ntina fleuve du congo bisika na soki bate baange bazaki ebele na kati ya kombi bazokoyemba kaka alleluya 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 na kolo yesu osana na mokonzi masiya yekolo na biso aose alleluya bazorepete yango kaka bazorepete yango bazolemba te ezalaki lokola mwa feti moko boyebi moto soki abimi na ka moko boye kaka mokili akoti na ka pene ya bana nzambe eyaka feti na lola ezalaki lokola feti baange baye kozwanga nzoto na ngai etikali na kiti me bazwi molimo na ngai bake kolakisaka mission oyo nzambe apesaki nga balakisanga sikoyo likambo nini me omoni ndenge nazali na mai soki nazongi mwa mokesi bale nazongi mai nazongi bateme na fleuve du congo omoni nde babinisaka bato na mai ngai sikoyo to babinisi nga na mai ngai nazali lokola moto ya totikali lokola 6 personnes babandaki bato ya liboso bazobima na bango malamu ngai sikoyo nazali lokola 6e personne ya moto oyo bakota na mai na bato ebele donc totiaki lokola neti 20 personnes mais ngai nazalaki 6 nazalaki moto ya natieka na chiffre 20 wana ngai nazalaki lokola moto asuka nalobaka kalikide yo moko ti mpona koba 20 wana ngai moto asuka nako babike 6e personne tolobaka moto asuka bato batikali ya suka na 6 bato bato 6 oyo totikali ngai yoka moto na 6e wana bato wana nde nazo explike ozomona kalikide kaka na 20 personnes soko lokoli 6 ekotika na combien natie nango mbala moko nde sikoyo ekomi tour na ngai bapasere babi akita bapasere ebele baki na ngai ya fleuve ntango na kiti nazoya tokoti mpe malongi tosalaki mpe malongi yango tokende na bateme mpo na okende yango mbamba yango esali bongo nde sikoyo nde bakotinga na mai na kombo ya tata mpe ya mwana mpe molingo mosantu batunaki nga ondimi yesu lokola kombe mobikisi lela temi na mai boyi batalisaki nga elongi na mokili me elongi na mai te mpo bamona yo mosusu tobanga kotala mai ya fleuve ya monene wana batalaki elongi na mokili nde sikoyo badimisi nga na mai lelo badimisi nga na mai namoni limiere moko ewuti na likolo journée wana nde ezalaki apele na ngai avant ozonga na ndako olala na nini na kiti wana osante wana ete okufi wana donc avant koma na protection wana ozali déjà na place ya baptême koto ntango ozwi baptême wana osanti wana namonaki makambo kuna na mai na mai yango nazoloba pesanga chance nameka koloba ngo nakende yango na lombangu nde sikoyo ntango nakomi na mai batie ngai ta badimisi ngo nde badimisaka wana nde babimisi nga okufi na yesu oseki na yesu ngai sikoyo miso na ngai ezali ya kokangama omoni ta badimisi na mai miso eza ya kokangama nakangaki mai mpo miso mpo mai ekota te lero sikoyo batelemisi nga boye mpo nafungula miso namoni limiere moko ewuti likolo limiere yango ezalaki liboso ya mokie lokola betoile eye kobeta ngai na miso pa eye monene na miso na ngai etoile wana ekomi betoile ebele nakokaki kofungula miso susu te molimo na nzambe esimbaki nga esaisir ngai ebandi koningisa ngai makasi nabandi oyebika soki nzambe asimbi motu ndenge esalaka nabandi kobambana nayebaki lisusu te omoni motu soki nzambe avisite omba liboso okoyeba eloko te okoyeba te bato basalaki bakoyeba makambo nini ezoleka voilà nde sikoyo ntango nabandi koningana wana nazosheki nazoningana balobi na ngai ezalaki mpena likambo bazokanga nga bakandi nga baomema ngai na bato ebele mpo bakenda ngai na likolo kuna bisika totiaki bakiti na biso ya plastike bakiti wana ebele batiaki wana na likolo so mosusu bato na mbai bakende kuna siko baninga nyonso bazalaki na kimia me bandanga na yaki ngai nazalaki kaka motu ya koloba nabandi koparle ya langue nabandi koloba makambo nayebi te siko nayebaka kaka nabandi komona nazoka vo moko esoloba na ngai na poni yo le même jour okosalela ngai ozali mosali na ngai
Yeah. siko nazolinga fungola miso me nazokofungola miso te nazomona voix wana ndenge ezoswala na ngai lokola kake ndenge ezobeta na likolo bakake ndenge ebetaka pampampa wana nayokaki yango esalaki kaka kobanga me nakoya kofungola miso nayebisa bapaster ezalaki te nayaki kaka koningana ndenge molimo mosantu esaka kati na moto so molimo mosantu emembi yo ozongi siko na ndako ntango okufi wana nanu tozongi na ndako te siko likambo moko esalamaki wana na mai ya fleuve du Congo ntango tobimi libanda nde sikoyo bapaster bamoni ngai mbala moko ngai nayoki voix elobi na ngai nayoki ngai je suis l'éternel des armées ngai naza nzambe na yo oyo asalaki likolo mpe na se moto mosusu lokola ye aza te kaka ye oyo akoka na ye aza te sikoyo nayoki voix esoloba na kaka na nzela ya molimo wana ndenge ezoningisa ngai elobi na ngai ke nasimba bato nyonso bazalaki wana oyo bazoki bate bapaster bamonaki ngai na bali kosimba bato bango bango bayebisaki ngai bazokoma na biki po bango bayebi ndenge makambo esalamaka ngai nayebi te bala liboso makambo ekomeli ngai po yo so okendaki deja na kati ya molimo bango nde bazomona everything me nazomona makambo nazomona oyo nazokoka foi ozo experience nazomona likolo ndenge eza lokola na likolo bakake ezobeta nazomona nazoka mpe na voi ezoloba na kake wana kati ya kake ezoloba kwa kake ezokota na nzoto nanga mobimba nde nsima nango ntango esili bateme esili na ndenge nasili asimbaki bato nzoka bato wana bazali na bamaladi bamisu bazali baye maladi babi babiki bayebisi paster lelo asimbi biso toyoki kwa tobiki paster akomaki biloko nyonso nzoka nde ezalaki apene nanga mobimba yango wana ntango na ngai yango wana sikoyo toke na permanence ndenge tokaso bokuli bokenda bino na eglise tokende na permanence paster bande kobenga moko kosola na ye na makambo oyo nzambe alakisi mpe mosali na nzambe mpo aza mosali na nzambe monene po omoni moto mosusu alobi likambo abi oyo asala ye publicité te azalaki tata na ngai azalaki moto alakisi nga nzambe papa kela ndenge soko otali koteya na ngai okomona koteya tata wana babi mosoko botikala na ye pende na mayenge ngai nafonaki na mayenge eglise yaki na kigoma ozomona nde sikoyo ntango tosilisi wana ngai nazongaki na ndako ntango nazongi na ndako nde kolala na kiti nde nayebi soki baange baye kozwanga nde baange nde baye kozwanga nde nsima nango nsima nango bana misala bakoti na ndako bamonike naolamuka to babandi kolamusa ngai mama alamuka nazoyoka bango me moya koloba eza te posa ya koloba me moye te out of body experience me nazali ka bisika bakumbaki ngai baange bakumi ngai wapi bakumi ngai na fleuve du Congo bake kolakisa ngai oyebi ile tozoka bateme eza koka délivrance bato mingi bayebi te makambo ebele soki eza na nzoto na ye kobima mokolo wana soki mpenza oyebi kosambela na solo ngai nandimaki ye na solo nandimaki jésus na solo nde bapesaki nga jésus nandimaki ye nalobaki basombela nga mpe bible le même jour kaka te nandimaki yesu basombeli nga bible ka mokolo na kati ya eglise ya kigoma napesi mbongo na ngai nasombi bible mpo natanga nde na nsima nango ntango nazoyoka ndenge bana misa bazoloba mama azolamuka te nde bakimi me kobenga mama na ngai nazokenda ngo mbangu bake kobenga mama na ngai baya na ndako na bandeko na ngai baya kotala ngai nazolamuka te nakufi mpo bazoningisa yo bazomona ozolamuka te nazolamuka te bana na ngai mpe bango ekolela mama na biso akufi to ndenge nini donc biso tobande kolela bobande kolela nde sikoyo bozali mike bozolela mpona bozolela mpona ndenge bana biso babande koloba naza koyoka makambo nyonso ntango tokomi bameli nga baange baki na ngai liboso na fleuve du Congo ntango nakomi na fleuve du Congo nde sikoyo namonaki lokola bitumba omoni le moto azoka bateme soko otikeli lemeni mama
oza la problème na bomoi na yo. Wow. Tanga biso na mwasi ya Samaritain. Bato nyonso bayaka epai na nkolo batielaka lolenge moko te. Oui, po tozomona lelo babaptême mosusu mwa moto azwi baptême mais azosante ne kwa neti aza ne kaka ndenge azali mosusu mpe azwi baptême azozango kaka neti kokula normal akende mpe ake omela bière donc makambo koyebisa yo taking it seriously. Eza bafoto bapaster te. Okay. Ezali bandimi bango moko. Nzambe alakisika makambo ebele. Yeah. Omoni bandimi ntango moto aza nano mondimi soki apesi file na solo te atikala omoni eloko moko te na nzela ya batemi wana. Soki omoni nde tozokenda mai ifo ozwa makambo na yo serie. Donc moto efandima atika mabe. Atika mabe wana to be born again. That's right. Totubelaki. Ntango tozalaki na balongi totubelaki mabe na biso. Topesaki file na biso mobimbe epai na nkolo. Donc tokoloba nini is aujourd'hui I don't know, for you to have that experience, pose experience ozwi wana ezalaki po batindaki oza batem po you yourself you accepted you moko acceptaki ozwi the decision yourself and said, you know what, I want to turn from my way, now walk in the right way, now walk in the way of Christ, now walk righteously. Donc yo ozaki decision wana yo moko to batindaki po mususu ezala ndenge wana alingi na ole mususu ozane batem te but they forced them to do it, or the mom and dad or whatever. It's like a excuse ebele. But pushing mutanga lim says he ready to make that decision himself. Do you understand? And maybe too ready is that too harsh? Na sense mutangwa zalaki azid dongi decision na yimo kote. Mutu mususu ne as influence na sima decision e wana. So to all about name for you is ke zalaki po you made that decision yourself. Ngai moko nandimaki Yesu lokola kolo pe mobikisi na lobaki na yo ezalaki pasi pona ndima pona talaki pe makambo nazalaki nango natalaki bamosiki na ngai parce que nazalaki na kati ya milie nazalaki na kati ya bana membre oyo babengaka membre nazalaki na groupe wana ya basi oyo baza na valeur ya kilo ngai nazalaki lokola leki na bango na kati ya groupe wana. Donc na sima oyamba Yesu epesi yo zèle to babenga linga zèle to babenga woni desire wana yako want to know more about God koyeba su nzambe su koleka yango ne osoki batem ndenge omoni tango yo ndimi Yesu na vi na yo kati na solo molimo na nzambe moto kokamba yo eza mosusu ezali andimi Yesu aza na pele lokola mondimi na kati etonga me yangai ezali mwa différent ndenge na monelaka yango tangu na ndimi Yesu na moni ebali kotinda nga ngezotinda nga nakina kotia sango malamu nafandaki na ndaku te yango nalobi na yo naina kende nano bisika oyo na tango nakufaki. Okay, pwani na touche kotona parce que le bec est very important bike bate bele na temps oyo bazuza batem me bazo beloro bazo salati. Mutu muso zika batem because my friend did it, because we have to, because every year our church église na biso za batem yango tikaka toza batem mais yo ozaki decision wana yango nzambe tango yo pusani nzambe pe pusani yango pe asali pe bikama oyo abande ko sala na mai wana mona ki wana moni be kake zo beta sinongo tango kena ndaku you have that outer body experience yako osantuka neti okufi na kati ya kitu wana so elo nisu so mona ki poto sotemba moto kena o esama ki na poto siko in that moment elo nisu so mona ki tango lala na kitu wana. Tango na lali na kiti nde ba ange na lobaki na baiko zwanga ba sonsenga na fleuve du Congo po bala kisangai ko zwa bateme za lokola délivrance. That's right. Okoki be ko bika soko za na maladi po na nzoto na yo. Wow. Soki ekolongola yo ba milimo oyo zo be mayo na bisengo mabe. Donc c'est que ko bika so be na maladi. Wow. Ekolongola be ba milimo mabe. Ekolongola be ba biloko mo ba comportement ya mabe. Na nzela kondima na yo wana eza délivrance mobimba yo zwi. Po nzambe a visité yo eza lokola porte alo efungwami nzambe ayebi yo sikoyo satana mpe ayebi yo na ténèbre. Omoni yango nde sikoyo
Tant que je suis pater, na école la kiti na ke sous moi si matin na ke nango, ba ange ba la kisinga ba meninga ba école kisanga makabeleka eleke na nsoto na ngai. Voilà. Ezalaki ya somo na mona ki ya somo na kobanga tonso. Na mai. Et pour ça l'air ba ange biso lokolo so moni ba kumbi ngai sikoyo ba bina to keye pa mutu atindi biso. Ye mutu ba biso ko la kisayo avato ya na yokude pa na ye. Nde ba memaki ngai na eko mona kombi wana ba koti na kombi baza ko yemba. Wow. L'air bazali ko yemba banzembu kaka haleluya haleluya ne yesu na osana bazo tika te ngai pe na kobe ko yemba omole na koti na kombi bilamba na ngale bazo yala ndako bilamba na ye ko ba dipende. Lokola mutu bakangie cordelette na luketu. Na déformé mbala moko bilamba na kati na zoto na mona yango sute na mona ki bilamba ekomi ya pembe. Bakangie cordelette na luketu. Omoni nde na badati bubu moko elamba moko ya pembe bubu. Yeah. Lokola bango. Wow. Pembe makasi na lobi na yo. Nde sikoyo tangu basisi ko kenanga na flevi ba meninga sikoyo na moni tokoti na kombi. Kokota na kombi nde na eko mona kombi wana e mata penza likolo na ebiso na moni e mata. E lokola avion e mati. E volé penza ke likolo. To na yebi ke bakene likolo. Yeah. Na zo mona ka ndela lali wana siko famille na basi ba yaki na ndaku ba komi ko baba me mangai na hôpital. Hey. Bamisusu nazo yoka bamisusu balibi te komema yeke azo pema akufite lere mususu ndenge balibi azoki bate misusu nazo yoka ndenge bato bazo solola. Wow. Ta mususu ekoza likaboko esalami ube azoko bona makamu ndeko moko ndeko mutu moko azoko loba wana. Ta kuna labuka ki baba ego yebisaka pe makamu nini nabi na yoka bino. Na zango yoka bino na mwena lezake. Bona ndenge na voyage musika. Wow. Na hivyo usokona ba ange na biso ba ange kutuba swa kinga. Yeah. Nde sikoyo ba ange ba mema kinga na kombi. Bango ba kiko tina ngai na porti moko. Na nzela ba tina kinga na porti wana ba ange mususu mi bale ba zinga na ange yeba ka yango ba lelo azala musana yi. Donc ange na musani, each angel has their office and their work. Okay. Eba ya nzambe. Nde siko ba ange bele wana o bazali ba ange ba yaka ko swa ba tula mokili awa po ngelo mona mabomba bi ankolo. Pona ngana mona kya kozaki bongo. Taba komi na ngaba tiki nga wana ba ange mususu ba pesika ba ange mususu ba ange ba meninga pona ko be manga bisika Jésus Christ afandaki. Wow. Nde ba kena nga tozo ya me ko yemba nde leki. Ko yemba nde elekaki mingi. Hallelujah. Koyemba nde elekaki mingi. Na nzela koyemba na bango epesa nga sengo na motema. Nano na mona koyemba wana na mokilite ba anjo na mona kikuna. Omoni ba anjo bazwaki nga bayemba ki banze ba ozana. Me ba ona mona kikuna bayemba ki banze ba mususu. Nano na yoka nsembo wana na mokilite. Yeah. Na lobi na yo kitoko mingi bazo kitsa bituna se. Bazo tombola, bazo kwaka biloko na bango na mona biloko na bango likolo. Bashaku na bango bazo kitsa bitu na se. Sikoyo wana ba ange mi bale bazo kele na ngai. Lere bazo kele na ngai epa mutu abengaki ngai. Mission apesa nga mission. Abenga kwa apesa nga mission na mokili. Omoni nzambe soka poni yo il faut yeba ke oyaki pona mokili pamba to oyaki na mission. Come on. Okay. Purpose. Deye tozaka na mission. Mutu no tozaka na mission na ye. Everybody on a purpose. That's right. Yeah. Donc il faut pousser la bébé dans sa pour porter fungo mama lamu. Tant qu'on libère Yesu, le roi kolbe bo biksi nde mukolo wana de porte do ko ko fungo mama. Pour la yo okuta ba la présence en Zambé. Na ko ko ba partout wana bongo. Nde sikoyo tant ba pusinga ba ange to pusani na moni siko na zo pour la lumière moko musika to pusani ba ange ba keleni mboka kitoko ya kosakala te. Ba ange ebele ona mona ki bango na mona ki bila ba kamoya kitoko na lobi na mboka ane lelo ba fleur mboka boko kitoko ya kosakana te na mona wana mokili awa te. Yeah. Siko na liposo na ngana so mona musika kuna lumière moko mutafani na kiti me kita ngoso ngenga. Wow. Na so mona mutalati bila ba pembe me
nazomona ye boye pela nazoluka namona ye nazomona bien que naomona ke mutu aza wana azalaki ya kofanda siko ndenge ngai nazopusana nde baange bazongi nsima bakiti mitu na nse nde siko namoni ye atelemi naye komona kezalaki jésus nakoyeba kezalaki jésus parce que nandimaki ye mpe nayokaki sango na ye jésus christ naye ntango mpo alobaki na ngai ye azali oyo azali mpe akozala. Come on, biblical. Ntango aza koloba nazoka bakaki ezobeta na likolo yango nayebisaka bato ye nasalaka bakaseti napesaki batémoignage banga napesaki nyonso te napesaki ndambu mpona oyo ezalaki important naloba ngo me makambo soki olobaka na bato nakoloba ngo nsima mikolo soki nzambe alingi sikoyo mpona kokata yo parce que oza vraiment na ebele akoloba lelo sikoyo mpona koexplain mpona ebiki bandeko mosusu bakoti nsima. Shalom ndeko Kale ministry, God bless you brother Kale. Sister Grace Mbata, God bless you for joining us. Ndeko na biso Sandrine Emerine, God bless you, God bless you, God bless you. For everybody else that I mentioned a name, God bless you. Naba oba okota na ngambo mama Shalom nabino nzambe apambo nabino mama zo ba si témoignage ne mukona lelo po azana bezo vraiment toza na clarification of different experiences na bike nzamba sala ko lenge bele pona ko benga bana na ye yango mama zo explain oya ye I speak briefly ke aso sambele na église ya Kigoma kuna avant kutoka na église ya Kigoma ki pasteur Kelani ayaki okola mutu ya koyambise Yesu nzambatize ki pasteur Kelani at that time ayambise Yesu sima mama zwi baptême na sima nakoza baptême wana nzamba zakola kisema kambe bele na mama wana na sima na wazongi na ndaku experience wana ezali toujours ko continuer mama lali na kiti na besoin ngo ala ndango sima na kata kasi initira kosonga lisusi bapolere zate pona naloba ngo kana mukuse sima tokota mbamona oyo ya poto pona na baby ke bazana bezo bayeba how you became a pastor. Very important. We neno no biwana mom had that experience so to kesi ko mbala moko na poto how did you become a pastor elone saki ko pastor ko kumbuka mbala moko tena koma na poto ko sala bien ngosala part 2 il faut la sa présence en Nzambe na okena ngo mbangu. Nde sikoyo tangu baboti baye komona ke na lali baye balobi musu bamela ngai na l'hôpital bamisu babiko mema te wana nazoyoka. Okay. Nazoyoka bango be moya koloba nde ezaki te. Na nazomona bango mpe nazoka bango makambo mosusu bazoloba. Moyena nazana posa na lamuka be moya kolamuka ezaki. Nzamba azoyi contrôle kati na ngai po abengaki nga pour la mission. Nde sikoyo naye komona Jésus Christ atelemaki kotelema na ye nde azwaki Bible nabengi yo mpona kotinda yo okende kobimisa bato bakangami na ténèbre. Napesaka ngo na mokanda ya Actes chapitre 26 verset 12 kila 18 maloba oyo Nzambe apesaki Paul. Donc appel on est déjà in Africa then. Déjà in Africa before okoma na England. Na uti na appel na Congo. Na uti na poto te. Ngada uta na Congo na Nzambe na ngai to become a pastor. Congo. Okay. Na Congo na di pasteur te. Na zalaki kaka intercesseur muto azokelo sabela pona patu. Batinda kabiso toke na mbinza bambinza kuna bagombe kokotela bandaku ya bato ndenge na uta koloba nde sikoyo oyo eza important kona na pesa Jésus Christ alobi na nga boye bazwi Bible ezali ya noir kaka ndenge omoni oyo eza noir te oyo eza kutu bleu poso ya Bible na nga ezali ya noir noir lokola poso oyo bapesi ngai Bible na Jésus Christ alobi kamata na bengi yo awa na ye kozwa yo po tena peso musala musala na yo ezali ke okobimisa bato na ténèbre bakota na lumière bayepa na ngai Bible oyo napesi yo yango nde ekopesa yo makambo nyonso oyo nazoloba awa tanga yango kuna kende babeli bakangolama
baveugle bamona, bababa baloba, bato baza na pasi babika. Ndenge alobaki na ngai nazoloba. Yeah. Ale tanga linga pesa na Bible na kwa kupusa pembeni na yete, nalobaki na yeye nazo kupusa na tepo nazo bona kwa tukabwani boye. Na mbona kia baneko seka. Alobi na nga pusana. Ngana bite nazo bona na okweya. Abi okweya te pusana. Ta una pusani na moni yepa cheki ndoboko mbala moka pesa inga Bible. Ndia alobaki maloba wana na sima ya maloba tanga pesa inga Bible abandiko loba na simbi abandiko loba. Wow. Alobi na nga kende. Pe ayebisaki nga na bange loko te, mutu oya kosimba nga ya kosimba ye ndenge na bana na Genèse ndenge nzaba baka na pam. Genèse chapitre 12. Oya ko modiri nga ya ko modiri ye. Modiri ye. Come on. Oya ko pambola nga ye pa ko pambola ya ayebisaki nga ndenge wana. Ayebola bana bi mukando na pesi yo Biblia oyo ko bakisa te ko longola te soko bakisi na ko bakisela yo soko longoli na ko longolela yo. Ale kamata. Na boy kozonga. Tanga pesi na Bible ngala dina kozonga te pona mona mboka na kitoko mingi oyo ezali aza salite ya mape. Ala mokima bebeki. Ngala dina ka mboka wana na bina kozonga na ngati na bali kozonga na kozonga te na bali komela. Yeah. Alors il faut zonga parce que yo kufi na note. Yo za la mission. Soki poya awa il faut kufa. Yeah. Oyebi ndenge Jésus alobaki Nzambe alobaki na Adam na Eve, boutaki na mabele bokozonga na mabele. Yeah. Donc pour kende na mboka na tata, il faut yo kufa. Omonde balona ka mbuma wane kufi usuza sikeboti, donc nzoto asikokolata yango. Yeah. Alobi na ngai nzoto wana osala ngo wana te yango oya nango parce que ndenge yo osala oza moto kufi na note. Wow. Donc soit ki yo ndeko ozwa poto ya kopesa yo mission. Alobi sikoyo il faut zonga po bazozela yo. Po na moni bango bazotutisa makuna na se. Ayebisaki ngai na bango yoka pe. Alobi na kuna baza kuna kotonda kuna ndako na yo. Wow. Ande wana batondi kuna. Bengani na basemeki bengani. Batondi wana na kata ya ndako. Ezalaki black te saki ba problème. Wow. Nde sikoyo tanga pesi nga Bible sili nga na boyi kozonga habite il faut zonga. Na yeko loka tanga lobi lisusu ya misatu kake beti na likolo tanga zonga bakake zobeta. Bakake tanga zonga yeko fanda. Alobi il faut kende atomani libongo na il faut zonga. Ba ansi ba yaki bala ba swinga ba bite il faut zonga awo ko yaka ka soko kufi ndoko ya na okoko fanda ate po yo kufi na note po na ko ya awe fo kufa. Oko ya na yo mandiko bonde la nga oko ya na yo. Ngala bite ngala ko kende te na lela ki mingi. Na ale na moni ba ba zwinga ba kotika na kombi wana ba ko pesa ka ba anjo ba yaki na ngai. Ba anjo musu ba shuki. Nde ba pesa ba anjo musu ba memi ngai ba kotika na kombi. Ta na kotika na kombi. Na lobi na yo ki babadi ko yemba après minute ko kota na kombi to kiti ba ko nda kuna kala bisa to kemeni na kombi na poto anda. Yeah. Ba azo bi na kita. Le na kiti ba bi na kota na lopang. Lopang wana na kota ki nsoto na envelope yo. Ngala mona ka na fungoli poto lopang na koti. So ka na kota na nsoto. Tauna la muki na kamo ki na moni batu na eloko di koso na zoki ezaki Bible. Oyo ezaki na se wana zoki mona tia na nzoto. Donc bango ba pesa ki Bible mais yo tango yo zongi yo moko za Bible. Wow. Bible ezaki na se. Na zonga ki zo na ebika na na Bible ba pesa kinga. Wow. Na zo mama na zo Bible oyo na ezaki na pembeni na ngapo Bible ki pembeni na bisela la ki na zo mama na tia na nzoto. Amen. Mbala moko sikoyo na yoki mama ba biko mama botinga yo ya Catholique pro ba badoloba. Yango yo likambo nini? Eglise nino uti, bisika nino koti, bitumbe bandi wana na famille. Mama na ngai na ba neona ba sepela kite. Parce que na za muswahili. Ba sepela kite. Ezalaki bitumba, ezalaki problème. Donc etaki bina bazo beta ngai, ba beta ki ngai donc ba neona bazo finga, bazo beta
bamona ki na so so mutu eloko te mutu soki oyambi yesu kati na yo oboteli mutu na sika ata basali yo mabe okozongisa mabe te okomi mutu na sika oza diferent na bango baotaba na masumu mama olobilo mo eza powerful sina mokona lelo o bazobenga yango nini o rando ya asali boye lisi na liso mini na mini donc one eza modele ya christianité they're not meant to be like that donc ezalaki bongo nde sikoyo fami na nga babeti ngai natika bible bapasoli bible ata mbala epele natika makambo ya bible natika kokende kotia bato na mapango mpo na bino nazosa fami soni ngai naza natia malamu natiki vi na ngai malamu nai nakotia na mapango ya bato mpo na nini mama na ngai na bayaya na ngai basepelaki te nde nazoloba aleki na ngai mwasi ayebi azali mwana moke ayebi histoire oyo ayebi yango azotala sikoyo na South Africa Shalom Auntie Mami Tenga, God bless you from South Africa. Ayebi makambo oyo donc ayebi akoko koma ngo pe kuna po ayebi makambo na beza vrai donc na beta bino bandeko na ngai na finga maki na sima ya kofingama ti mama na ngai alobi te bamema ngai na scène pepe bakende kotala nga motu bandeko komona blaki te soki nzambe abengi yo yo mutu olobi ke nzambe abengi yo otikalika lemene oza aventurier nazo ifolo masolo soki molimo na nzambe ekoti na vi ya mutu atiraka lolenge moko te tanga l'histoire ya mwasi ya Samaritain chapitre 3 tanga na chapitre 4 chapitre 3 elobi esengeli tobotama mbala mibale mpo na kokotala bokonzi ya likolo ifo kobotama mbala mibale Jésus ayebisaki Nicodème soki bakei na chapitre 4 Jésus akutami na mwasi ya Samaritain tanga akutamaki na ye mpe verset liboso bapesaki nga na vi na ye yaki histoire ya mwasi ya Samaritain nakanga yango ti lelo yango wana nalingaki yango mingi mwasi wana tanga akutamaki na Yesu vi na ye echangeaki yo nde ozolanda nga lelo nzambe abengi ngai nzambe apona ngai me ndenge nini ozaka nti lelo na groupe ya bayakuza ndenge nini koba nzambe abenga yo ozaka yanke koba nzambe abenga yo kaka olangwaka masanga koba nzambe abenga yo kaka oza na groupe ya songisongi nzambe na biso aza na songisongi te nzambe na biso aza na bosoto te nzambe na biso azali na ekobo te soki akoti na vi na yo meme ekobo ifo elongwa ekolongwa nazoyebisa yo Glory to God, glory to God. Donc Nzambe sa akoti na vi na yo ekobo ifo elonga mabe ifo elonga makambo nyonso oyo eza kosala kala you need to repent and turn from that way. Meme ozalaki mutu ya kanda makasi akobukabuka yo okomi différent demo alingaka tozala na kanda mpo abebisa bavi na biso amen soki oza na kanda yebaka wana eza bile ya satana bile ya nzambe eza kimia mutu ayambi yesu kaka kolombe kobikisa aza su mutu akosolasola te akobundabunda te ozolanda nga sikoyo soki obundaka kaka ti lelo ozosambela beka omona okabati bible obwaki na se olobi zela bwaka yango tobomana oza oyo ya nzambe te mama mia elakisi te kozali ya nzambe nde sikoyo naye kokoma na poto eyaki probleme na famille nazoloba nayaki blaki te mpo na katikati makambo mosusu makambo yango eza mwa milai makambo mosusu na katikati yango nayebi mbala nsima soki nzambe alingi na koloba ngo kaka amen tantine mami aza na line alobi mama sakola yaya sakola abe alingi yo mingi abi eza solo ezalaki yaya Jackie abi ezalaki te yaya Jackie nde mutu yaya nanga mobali mutu abande kobeta nga mama azotinda ya beta nga na porte église ya Kigoma azopasola na bible yango mona atunaka bato eske yo basi bafinga yo mpo na Yesu eske yo basi baboya yo tikala yo moko mpo na Yesu omoni Yesu soki akoti na vi na yo kotikala yo moko nazosoka masolo okokabola na bato ya molili okokabola na babuzoba ekosimba lisusu te obana koyoka yango sali te yo osala yango lisusu te parce que okomi moto na sika nde sikoyo ya nanga mobali wana kutu nde oloba asa akufa na ye akufa na ye na akufa na Maroc oyo bade kobeta nga wana donc ayaki mpe po ya poto me nzambe azwaki ye voilà ozomona mais avant joye mpe quand même ayebaki nzambe
Tango bamoni nyonso esalami na nsima nango en bref côté ya famille nde na nsima nango bandeko na ngai nyonso bayaki kondima Yesu na réveil bandeko na ngai nyonso bayaki kondima Yesu yaya na nga mibale abalaki mwana paster ya misioni abalaki mwana ya paster ya misioni famille enguta papa ya misioni papa mobali na ye papa nayaki moto ya misioni paster munene na misioni mpe akufa nde sikoyo nazongi mo moke kolanga nde naye koya poto ntango nakomi na poto nzambe asalaki nga ngolu mpo na katikati biloko mwa mingi oui yango natika elo vraiment to expliquer mpo namoni yo moko oza capable akodirige yango ekozala malamu that's right nde na nsima nango nde nayaki ntango nayaki nzambe ayekosala nga ngolu mpo nzambe alakaki nga tika libala wana ezali ya yo te na kopesa mobala nzambe ayeki kopesa nga Roger Kelani nalobi na yo papa pase na nga molimo komona ekelani na Kisasa nayebi naza na papa molimo awa mpe na Londres oyo atiaki nga mafuta atindaki atiaka mafuta ye mpe aza papa na nga oyo atiaka mafuta awa mpo ye batilisaki ye atiaka mafuta oyo azali na poto komona François Kayembe François Kayembe afani na Manchester voilà il faut naloba ngo clair mpo nako konéglige ye te mpo ye nde batindaki atiaka mafuta voilà mpo moni na seri wana nazongi makambo na ye ya kofanda no te na poto mpo nakenda Kisasa ozomona etangamaki ezala bongo babi te akoko tso mafuta ekosamba malamu parce que nzambe abengaki yo biso toyebi yango amen mami nakota moke na kati wana ebi te so opermete nga to sisitele mosusu na sisila te mpo nakenda ngo mwa mbango afo tunanga question mpona parti naolingo rate yango te place moko eza très important mami mpo okosote mpe mbala moko ke wi okomaki paster bona boye mais parti wana mpo ntango olongwe oye awa oyebi église moko te awa ezalaki ndenge nini espérance wana ezalaki ndenge nini olibona ezalaki kokota na église mpo orejoindre susu your work within God's way nauti kotalisa yo nalobi noke ntango nazwi batemi na nga makambo na nga nyonso nde ndenge famille ebetaki nga na ndenge nzambe apesaki nga promese ke soki natiki libala beze miro akopesa nga mobali ya ngai moko nzambe mpe asalaki yango aye kopesa nga mobali oyo naza na esiko abalaki nga na miso ya nzambe mariage na poto ntina bamairie awa na poto tobalami officiellement na leta ayebi biso na bacertificat makambo nyonso komi awa everything pesa nga chance naloba sorry ekosala pena bien ntango nakomi awa nde sikoyo nakomi kofanda na nga na kati ya ndako na mobali na nga na kati ya ndako nayaki na poto na 91 donc nasali so nakalikile bien na nzambe banda 91 donc nasali lokola 29 ans tokende ba 30 ans yango nalobaka bi 30 mpo tokende so ba 30 voilà nde sikoyo to nakomi ale nazaka na kati ya ndako frère moko bokombo na ye Ezaï ayebani na mobali na nga bade koye na ndako na biso awa na poto ntango ayaka kotala biso bakomprendaka te bamonaka kaka nazoprie na kati ya chambre soki ere ekoki nazwaka yo na bade kozwa yo tokoti na chambre toki koprie parce que naza chrétien nayeki na bible na ngai mpe nayeki na bible na ngai bapesaka ngai ya mokie ntango nakomi na poto nde nasomi bible ya monene siko mpo bible mosusu ebebaka nde sikoyo to nakomi na poto ndenge nazotalisa awa Ezaï abade koya na ndako frère Ezaï oyo abengisaka nguma na poto frère Ezaï oyo abengisaka nguma na poto abade koya na ndako na biso aki lokola camarade mobali na nga basololaka bien ntango aza koya amonaka ngaka na priaka na ndako nde ayekoyebisa mobali na nga lobi namonaka mama ere nyonso to tofandi ndenge nini il faut ere so ekoki il faut kende prie mais eza bien te ndenge azomondela kaka na ndako nakosepela mingi aya namema ye na eglise na biso nde amemaki nga na eglise ya paster Itoko oyo natiaki ye na kati ya Facebook na nga awa oyoki na eglise ya paster Itoko
nde église oyo ya liboso na banaki na poto tozalaka na bapastere baprofete mukendi wala profete mukendi aye na profete te azali na mosali na nzambe nde nayebi baevangeliste bayokoma baprofete nsima ozomona tozalaki na ye tozotravaille ensemble esika moko na église ya paster etoko nde nsima nango nzambe ndenge asalaka makambo na ye esengaki ke nazalaki mama présidente na kati église wana parce que tokabi nzambe alakisi ye ke nakamba bamama nakutaki deja mama présidente mosu aza wana akambaka mpe bien mais nzambe alakisaki ye nakamba nga mpe nakamba nakotaki nango nabali kokamba nga na mama présidente mosu tozokamba bato toza koyeba bakorale tozosala makambo nyonso oyo bana nzambe basalaka nakei nango mwa mbangu nandimaki Ezayi mpe nakendeki na église ya paster etoko na kati mwa biloko mosusu na kati wana mpe nakei nango ka mbangu po ezwa biso ta mingi te nde nsima nango mikolo to koleka mwa babiloko mwa mike bimaki na kati betonga nzambe ndenge bima izi entre bapaster esengaki ke nakite na ngai nzambe ayebisi ngai nabima kuna bon bapaster mibale esengaka ke nakende mpo ya paster toko te mpo ya profete mukende mais nzambe alobai nanga kokende mpo ya mutu te parce so oke mpa oyo tiki oyo ekobota problème tikala bongo mpo yo moko oza na pere soki ekoki nakoyeba nini nakosala mpo na yo natikalaki bongo nabandi kosambelaka na ndako nde nsima nango so baye kozonga lisusu na frere moko mone bulukungu ye mpe lelo akoma mosali na nzambe akomi kuti mosali na nzambe kala mingi te na nsima na nga awa mpo ngai nakomaki liboso ya ye kokoma nsima voilà ndenge nzambe asala makambo nde nzambe ya nzambe nde nsima nango naye kokende eglize ya Salazaku na eglize ya paseri nani komone papa nani Ngombo papa Ngombo yaki titile ba eglise wana nyonso ngana bale kosambela pa Salazaku André Salazaku nazalaki wana koyeba na kora na kati eglise na ye ti nzamba ya zwinga lisusu nde bitumba na ngai bandi sikoyo ntango badi kosala mosala yango nenesa motu moko sikoyo soki ozosala nzambe kobanga bitumba te eza malamu ndenge nzambe atindi bato bayoka nga basengi bayoka nga donc nakoyebisa yo boye basi babundisaka yango ministère ya basi ezalaka bitumba mibali mingi babundisaka basi eza bongo nde na nsima nango nzambe ekolongolanga kuna eyaki bitumba nafingamaki kati na Yesu nacolamaki kati na Yesu bakosaki makambo bakokokosa balobaki oyo bakokoloba mais nga nazalaki mwana na nzambe napesa mpe baprofesi na kati eglise wana naloba makambo ebele mais eza na ntina moko koloba yango awa te nde na nsima nango bazalaki kaka batata na ngai bazalaki kaka bato mpe basungaki ngai na liloba nzambe oyo nakoloba bongo ambref na mokuse mpo bateyaki ngai nakolaki mpe na nzela na bango na bamateya na bango oyo nakoloba yango wana koboyaka moto te soki asungi yo to ndima yango atolekaki na baproblème atolekaki na pasi ndima yango na makambo na nzambe soki okoyi pasi okokende epai te Jésus Christ ntango ayaki abandaki mission banyokolaki ye basalaki ye mabe mais andimaki mission akende nango tina suka alleluya amen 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 nobandi ozolanda nga nazolanda yo ndeko moko azobenga nga azobisa abenga nga nsima voilà kobenga biso te please kobenga biso te toza na moment oyo live so ingo otuna question please koma na commentaire wana ya chat to okomi na messenger please don't call at this moment thank you nde sikoyo ntango nabie awa yo makati yango na mokuse tuka na sufraki na makambo ya nzambe oyo nazoloba no na anglais te moto alingaki nga asa te paster moko te alingaki ngai ezala ya basi ezala mibali nasalaki boye na bwaki parce que ndenge okota na kati ya groupe ya bato nakuti bango na kati ya terrain yango nakoyebi sokanga motema na ntango ya makambo nzambe tokanga motema soko okuti bakulutu na kati ya terrain pesa kaka respect kozala mabe na mutu te nzambe apermete likambo lelo yo yoka yango mpo okola malamu koyina bango te ata banyokolaki yo koyina bango te ezali malamu bazopuse yo na lipamboli na yo bazopuse yo koma bisika nzambe amingi eza mpe bien
pour baser ko pera ba conseil et ba terre mo dimbazi ko kon sanga pe malam na zolo ba ko ndeko moko oyo zo mona lelo bazo telemela ye bazo bundisa ye ya ko ko yina baninga ba sala na nzambe wana te asala ngote Amen. Soko zo yina bango oza nzambe te wana ko songa sima nzamba ko sebela na yo te o yina ba o basali boso na yo makaba nzambe ya toujours bitumba makaba nzambe ya toujours pasi ezali kaba blaki te na solo bana yo ezali pasi Yeah. Exacte ndenge ba bishu lelo ba bimi kaka boye ka lobi na toka bimi akomi ne pasteur te bisu to moni pasi na nyoko be makasi na finga baki makasi me loko na bible lobi ba lo ba pona yo ba kuto na ngote na kipaki na ngai ya ngote Amen. Ti lelo na yeki na poto na age 25 ans pona ko loba na yo na age 25 ans wana na 91 Ozomona donc na continue na nzambe na nga kikino lelo nakangaki motema natsolaki mutu te nasalaki mutu mo mabe te na likambo na ye nazalaki toujours na bolingo ya bakulutu wana parce que baza bakulutu naki na likambo na bango te nakendaki nanga na kimia namemaki mpe mutu ya mutu te nazwaki nanga mpe mutu ya mutu te nakendaki nanga nga moko nakei ndenge nzambe abengaki nga nakenda abe nanga longo na bekisi wana kende ngonga na yo ekoki mais avec koka na nyokwami ezalaki blaki te l'Angleterre eza normal komona ngo mabe te kanga motema yo moto ozolanda nga nzambe abengi yo yango nalobaka na moto soki omoni olingi ozwa conseil yaka koluka nga na opesa otoli yaka koluka na opesa otoli okola malamu ozomona na bondeli yo kofinga bakulutu te koloba mabe na bakulutu te kotonga bango te koloba mabe na bango te nzambe ozala na nzambe abatelaki monoko na ngai mabe na nga na kipe biloko moko te nabatela kimia eza volonté na ye nyonso wane kosalema nde na nsima nzambe ayi komema nga bondelo na amemi nga papa na ngai oyo aza na poto François parce que François kayende oyo atiaki nga mafuta na motu bayaki nasala bavideo soko olingi omona makambo na nga konta na Facebook na nga okomona ndenge bapambola ngai basala nzambe eyaki difficile mpo bandima nga be bandimaki kaka nayebi bamisu bakina baconseil kopesa nga mwa mingi parce John mpe adopiaka baconseil mingi le nazodioka mawa nakokobomba te mposo nalobi kabi mama boyi koloba kombo na ngai donc abele kopesa nga bimo batoli kanga motema kokipe te soki nzambe abengi yo nyonso komona nango polele sala mosala na yo nde nzambe akumbi yo nde na longwe wana sikoyo nabandi mosala nasalaki na eglize te lelo nabandi mosala nazalaki na eglize ya paster ngombo bango bayebaki te ngai nazoteya deja sango malamu na bamboka nake na allemagne nakei nake kuna nasambeli mpona bato bazali bamaladi babiki na longwe wana nake na allemagne paster moko boye nasambeli mpe mpona yaki moto misala mabe atali kotravaille na bakisi na kati eglize abombelaki ngai te ayebisaki nga verité nasalaka ye délivrance nasambeli mpe mpo na ye ntango nasilisi wana naye kokende na mboka france kuna mpe nasali badélivrance bandeko mosusu bazali na kindoki ndeko mosusu akendaki ndoki nasambeli kindoki elongwe donc nga ministère na ngai nabandaki yango nanu na famille na ngai moko na famille ya mobali na ngai donc bamboka nazopesa nazokende wana nakokende mboka bafamille ya mobali na ngai nzambe atindi nga kende nakende allemagne nakende na france nalongo na france nasali mosala monene na france nalongo na france ndeko moko na france abandaki kobota te aki mosi ya mosali na nzambe paster nasambela mpo na ye nakota jeune ti na yinda nakoma mwindu na biloko bakako lelo kutu soka wana lere nani libulu ya erostar ezalaki awa pembeni na nga ya watelo lere na zondi mobali kutu ayebaki nga lisu te mpo nakopoka mafuta te na travaillaki makasi na mboka france suku france na travaillaki makasi mpenza kosala bato badélivrance nake kutu na eglize ya paster moko nayebi ye te me nzambe alakisaki ngai ye na pongi na ndako nakendeki nayebisi bango natuni bango koba paster moko nzambe apesi ngai babie paster na biso nzambe alobi nanga kobenga na 6 na ntongo na kati ya ndako na bango nzambe ayebisaki nga mpe ndenge alobi nanga abengaki nde nabandi mosala tina paster wana nakende eglize na ye nzoka nzambe apesaki nga mission
Et pas passer en France, l'église, c'est la bandoki. Bandoki, c'est là qui est belé. Baki d'intercession, baki na kata d'intercession, parce qu'il y a protocole, na kata église wana. Donc, dans la longtemps, on va battre wana te. Et ça, la tira mon côté. Mais dès là, on va ba yebi. Donc, na sali musala kuna, na lobi na yo na kuta mosa passer le moka bota kate, so ka suisse bi passer le rolongwa. Ndesi ko e passer na sambela ndenge nyoso ndenge lobi na to koto ba bonde la 3 jours to bonde la a mwasi ya bota azwa zemile na zona di pasteur wana o yaji ya bande ya basemeki na nga wana nataki ko ba pasteur wana semeki na nga kamwa nga ko evanui azo kama bakabina zolo balobi oyebi yete nabi na yebi yete nzambe mukatini nga nabi na yebisa bato nzambe alobaka Alléluia. Satan pe alobaka il faut un discernement oyeba ke oyezali voya nzambe to ya satana. Amen, amen, amen. Nzambe akopesa yo code. Okozala alliance osali na ye akopesa yo code mpo oyeba ke oyezali ye oyezali satan. Amen. C'est ça. Et c'est très important la vie à mon Christ. Nde sikoyo na kile église wana na France bazolandanga pe na moni lokwa batuna kinga ngona zoloba. Donc na kile église wana sebeki na meminga na église na bango to na komi alors bilanga tu passer la benga na 6 heures tongo alors bilanga il faut ya nzambe mutatindi yo po ala kisingai omoni baka munzamba salaka soki nzamba la kisi yo litambo il faut confiner benga i mosali na ye so to travailler ensemble ezala te nzamba la saka yo moko te salaka te tanga bible bien oyebi Ananiasi nani pardon oyebi ezala mosali na nzambe moko na ko babi Anania Anania tango nzambe afongola atakaki Paul misu nzambe alobelaki Paul nzambe alobelaki pe Anania akendeki kofungula mosali na nzambe akendeki kofungula Paul misu abangaki kokende me nzambe ayebisaki kobanga te Paul asakomi chrétien alisumu mpakanu te akoboma yo te asakomi mutu na ngai asa ndimeli ngai yango siko mosali na nzambe akendeki mpona komona ye asalaki edeli akendeki kobondela mpona ye mpo dekai elongwa atoba kosala mosala malamu na délivrance basalaki bapriere mpo akontinue mission na ye oyo nzambe abengelaki Paul yango moni azopesa yo nde lere nakomi na kati église wana paster wana nasambeli ntango nasambeli antuka lelo nayebi te so tokozala na priere nayebi te soki ekozalaki nakatali na kokata lisu mpona kota na priere nayebi te mpo tokokata ya lesija lelo mpona kota so na priere voilà namoni ekozala bongo mpo nasambela mpona bato il faut tokondela mpona mali ya korona eza na mboka nzambe alasimbe makambo ebele mpona makambo ya korona oyo ozomona il faut tosambela korona eza pla ya nzambe te omoni nzambe amonaki satana na ténèbre mission na ye azosala sikoyo lelo nzambe azotiala différence bo bakobanga ye bakobika bo bakobanga ye bakobika bo bakobanga ye te bakokotala motambu ya monguna eza mateya na ngai ya lelo oyo nakoteya lelo pa nasala priere mpo eza parti mosusu tozokende yango mpona bakestio bozotuna nga nde sikoyo ntango nakomi na France nakoti na église ya paster wana paster alobina nga nzambe alakisaki nga mwasi moko mwasi yango eza yo alakisaki nga na bilamba na yo ndenge olati apesaki nga basine ndenge na okutama na ye eza yo donc eza yo nde motu oza ange oyo omemeli nga bénédiction atuni ngai oza nani oza paster nabi te wana nano bapamboli nga te nalobi te nazaka kombo na nga mama Brigitte alobi non kombo na mama Brigitte te oza mosali na nzambe mpona nini ozobanga kombo na mama Brigitte nabi te kombo na ngai ezali mama Brigitte nano bapamboli ngai te alobi te nga nazomona yo mosali na nzambe nazomona yo ozali na paster ozali moto oyo abengenga lokola mosakoli bon normalement naboyaka bapambola nga na kombo ya basakoli mpo bale faux prophète ebele bazali nalingaki yango te malabali papa nanga molimo ayebi nalobaki yango nalingaki naselaki mpe nzambe na priere batiangaka bapambola na ndenge ya kipaster me na kati ya mosala nazotravaille lokola mosali mosakoli ezokende kaka malamu nalingaki te mpo balokute elekaki ebele ya lokuta bayaki ebele na terrain voilà na bade koboya nakoka na batianga lokola na mesure ya bato wana na range na bango na bade koboya na sens wana voilà
nde siko nasali musala kati église ya pasteur wana nasali passer délivrance afukami nabienda kosambela te alobi te yo il faut délivrer nga parce que nzambe atindaki epa na ngai nalekisi na délivrance ntango nasilisi ale nayebi ke soki ozolanda nga komona ngai ayebi ke osoolobanga solo so ozolanda nga komona ngai nayebi mpe te soki lelo tindaka kaka paster nayebi te mpo nga naki nanga na mission oyo nzambe apesaki nga nalekela baeglise wana nde sikoyo nasisi mosala na nga nabandaki yango na famille mobali na nga yango omoni soki nzambe abengi yo il faut banda yango na royaume na yo ya yo moko nano babanda mpe kochange okobanda mamo na libanda te bible elobi soko poti na yo moko na miso olongoli te moko kolongola baninga ndenge nini nabandi ozokomprendre ngai nayebi te so bakestion ezakula moko kotula ngai mpo nakenda lombango ere ezopusana voilà nga nakumisi nzambe mpe na mama onenge olobi ere ezopusana mpo ifo okota na priere na tunaka question kaka moko mpona kosukisa mpo nayebi olobi déjà mpona kosisa nyonso lelo te tokokela ta mokolo mosusu mpo eza mpena yaka témoignage yaka makambo ya minene oyo nzambe asala kati na ngai voilà mpo oyebi bapoint moko eza bien bapoint moko eza vraimen kitoko sikoyo nayebi ke ebele basalaka confusion oyo ezali appel mpo motu mosusu akobaki nzambe abengi so ebele na ntango oyo toza nango tozomona bato ebele baosala confusion entre appel ke nzambe abengi motu na kati église na motu oyo nzambe abengi ye azala asala église confusion wana ekoti mingi na pepe ya nzambe omona motu nzambe alakisi ye mais ke acomprendre nini appel na ye eza nini akembala mwa ake kosala église nsima nango nzoka nde nzambe atindaki ye nde atravaille na kati ya ministère oyo aza nango wana na paster na ye atravaille na kati ya ministère wana soki nzambe asali ye grâce ne mosusu na futur akokoma mpe ne mosusu na paroisse na ye oyo to domaine moko oyo ezosala mpona œuvre de dieu mais tomona bato ebele na ntango oyo bazoza so confuse bazoza vraiment confuse na ndenge nini bazoyeba te différence ya appel ke moto abengami na kati église na moto oyo abengami akende kosala église so mpona yo mama olobi nini mpo nango nakoki koloba boye ezali malamu ntango obengami il faut kofanda na makolo ya bapaka ntango oza na pele na kati na yo il faut ozala na makolo ya bapaka epusa nzambe soki abengi mpe moto akolakisa yo lolenge abengeli yo soki abengi yo na temps plein ozala mpena moto ozokamba kati etonga akolakisa yo soki abengi yo mpona ozala kaka mondimi mpona kotravele kati église osoutenir bapasali na nzambe oyo okuti akolakisa yo nzambe aza juste ya bajuste amen yango nalobi nanu wana epusa ndeko alobani oyo azoyokanga omoni ezali kobengama ezali ndenge ebele mosusu bakoki kobenga yo okoza mpe protocole na kati église mosusu bakoki kobenga yo il faut bacadre yo eza te okoki kotanga bible otangi bible nini bakuru bozosala awa lobi okomi paster non eya bien te ntango omoni ntango nzambe abengi yo linga vraiment oyeba appel na yo très bien est ce que nani abengi nga mpo bakoki kobenga mpe na tata kulutu na yo bakoki kobenga yo mpe na banganga kisa famille na bino bakoki kobenga yo mpe na bakode ya famille mpo onangoloba bamisu babenga mabongo donc ndeko akoki mosusu okomona aza na kindoki na ye me alingi akoba paster mpo atiako na kindoki asuki kindoki na ye akotisako na kati ya bonzambe ndenge lelo ozomona banganga kisi na kisasa baza su te lelo bakoma bapaster baprofete babishopi banani soko oluki bango okomona bango te okomona kaka bakoma bapaster bango wana nde bakopia bato bamafuta bango wana nde bazotongola bato bango wana nde balelo babebisi batia bato batie bana na balabala batie bakaboli bamabala bango wana me moto oyo nzambe abengi ye na ndenge ya malamu oyo nzambe aponi na ndimi ta osala badesordre wana akoyoka basakoli mpe afani église yango nalobaki nalingi mpe napesa kwa mwa toli moko mokie na bapwaka na biso nalobaki denema lobi awa nalobaki bapwaka ebele mpe nzambe alimbisa bango omoni ntango motu nzambe abengi ye bolinga bobatela motu wana bokadre ye bozala te kotelemela eloko nzambe atie kati na ye
bobundisa ye te po mingi lelo babundisaka ngai lelo namona bango bango basali na nzambe na ntango kati nakumisaka nde nzambe lelo bazomona pasi oyo bango bamonisaki ngai ozomona donc eza ndenge wana kokanisa teke nzambe akobengaka yo te ndenge abengi nga ndenge akobenga fulani ndenge akobenga fulani abengaka mutu oyo ye alingi elingi olobaki asalaka grâce na moto ye alingi en tout cas bapaka na biso bayeba kokadre bana oyo babengi bango na nzambe ezala na jour te po bapaka mingi onga nakutaki na Angleterre mingi jour elekaki azomona ko yo kobotola place na ye azomona ko yo ye nde kotetue Kristo na ye ozomona nzambe aloba te soki nzambe alobi asiriki obo makambo na ye azosala komeka oloba yango te ndenge okuteli ye ndenge okotikela ye eza bongo yango moni lobema ngombe ebele bibi na poto soki bapaka na biso bozala mitema ya malamu bozofana na bana na bino bazobima na kati ya baeglise malamu bokadre bango neti bana mosusu namoni babimibimi wana bamisu bakomelaki ngai bamisu babimibimi wana baza na zele ya nzambe kati na bango zele ya nkolo eza na kati na bango bazopunzapunza mais il faut akadreme ezala soki akadreme eza te bakonyokwama bakokozala mpe eloko na nzambe kati na bango nzambe atisaka bato ebele alobaki na ntango na suka akotise basali na ye ya basi mpe ya mibali fongola na mokanda ya Acte chapitre 2 verset 1 kende mpe na Joel chapitre 3 okomona makambo nazoloba nzambe asali yango mais eza na bato mosusu balingi nzambe abenga mutu te eza mabe nga na kopesaka lokola toli nzambe abengaka bato na ye oyoki ezali kaka te mpo nzambe abenga yo bandima yo ifo otonda na bato ebele na eglise non soki bato batonda ebele elakisi te koza kosala nzambe asolo eza bongo te eza bongo te balobi nzambe akoki kobenga motu mosusu mpe omona abengi ye atasala bato ndambu mais azotravaille malamu oyo eza important bato babima na ténèbre bakota na lumière mission ya kitoko yango wana yango wana eza te abengi biso to kosala bamosiki te abengi biso na mosiki te abengi biso tokende bato babima na ténèbre bakotana na lumière en tout cas mpona lelo nakoki kosuka nanu wana oyo eza lokola na biso nanu oyo lokola deuxième partie troisième partie nanga mokolo mosusu soki nzambe alingi mpona kowela ntango tokosisa nyonso lelo te en tout cas tokumisi vraiment nzambe olobi clair moto na sika soki okomi moto na sika eloko na kobakisa il faut bapona changement na kati na yo mama papa ozolanda nga sikoyo soki okomi mwana na nzambe ya sika songisongi tika kokabola bato na mangomba tika mwana na nzambe akabolaka bato te soki nzambe abengi ya solo kindumba na eglise okosala te lelo bato ebele babi baye nzambe abengi bango baye kosambela me baosala kindumba na eglise babima na bapaster babima na mibali ya bato babima na bandimi baboma lelo eglise omoni makambo ezosalama mingi soki nzambe afungoli yo miso komona yango nyonso te bazwa na eglise oza kosambela nzambe alakisaka bango ebele le nakomi na erope na bandi mosala nakomi mpe sokwa liloba mo moke afana sukisa wana nakomi bakisonga eloko mwa moke wana mpona ye nakata na ngai le na bandi mosala nayamba bato na yamba na eglise nyonso te bayeki kosambela mosu akoyepa na yo ndenge amoneli yo na apparence na yo lokola oza mwasi tokende kosala mosiki na biso kuna ntango aye akuti mosiki eza te akuti verité akuti bosolo alinga yo te alinga yo te kanga motema kofinga mutu te okuta makambo ebele bamisu bakoya mpo baboma eglise bamisu bakoya mpo makambo nyonso bapaka balakisaki ngango bamisu bakoya mpo baboma eglise bamisu bakoya komona bela nzambe na mutu akangama na yo me nzoka ndoki nde batindi ye mission na ténèbre aboma yo soki abebisa ministère wana yo oza nango il faut ozala na discernement soki ozala na discernement te okolia na bandoki okolia na bato mabe mais soki okebi mpe te soki nzambe alakisi yo te okoya kokufa yango mpe basala nzambe mingi bakufi batiki biso mpo bayebaki te kotula volonté ya nzambe na bato bazalaki na bango neti ngai ndenge nazali awa nzambe apesaki ngai eloko moko naliaki epa bato te eloko bapesaki ngai yango nabi nanga oza monoko na ngai ndenge opesaka bamessage eza très dangereux bato bakolinga yo te il faut ozala na bikefo omibatela makasi epa ya motu kolia te mpo nalia il faut nzambe moto apesanga nzela bato ebele bayebi
na kem na ba dible bamboka musu na tangi te na kem na ba dible na tamboli mingi awa na poto Ah oui. abana bana misala na sali misala minene mama bi oh nzamba atalisinga te yeah it's true namona kia do yango wana yeah voilà oza témoignage na mobimba oyebi nyonso omona bapasi na ngai omona minyoko na ngai mpe nayebaka mokolo moko lobaka na ngai lobi antuka motema nzambe apesi yo soki ezali kaka ngai nde mosusu nayebi nyonso nakokoka me nzambe asungaka kaka ngai mpe nakomona motema monene neti yo me nakoyebi soki ekobanga te soki nzambe abengi yo abundela yo bato nyonso bazonga basala mabe nzambe asukisa bango nzambe asukisa bango antuka nayebi te soki nakontinue na koteya nabima to nakota mbala moko na mateya na nga lelo namoni okota kaka mbala moko poso tokatile miso otya confusion okoti kaka mbala moko voilà merci quand même lelo ezali deuxième partie troisième partie koyambala nsima soki kolo alingi surtout na basouffrance namonaki na mosala oyo na angleterre nyonso nalobi nanu te nanyokwamaki ya kosakana te nafingamaki bakoselinga makambo na basali na nzambe bato ya ndenge na ndenge bible elobi baloba mpo na yo nde bakuta na yango te me nga nalingi bango kaka nakozokisaka mpe na bango te ezali mpe malamu bazali koteya nga kameme nakoli malamu ede bazali kokourage nga mpo bapusa nga nakoma na niveau nakomi nango lelo atrave mpe ya bango soki nazalaki moto oyaki nzambe abengaki nga te ta mosu nanga natambola na solo te ta mosu mpe mosala eya mosala blaki te kozala mosali na nkolo eza mosala ya banzubi yango wana ifo keba eza mosala blaki te soki oza moto otambala na solo te bademo kobengana baya kokota na ndako na yo 100% ifo lakisa mpe bana nzela nzambe bana na yo mpe bayeba nzambe mpo soki bademo baye kotake soki bazwi yo te bakolanda bana na sansi wana oyo nako koloba sikoyo yango wana donc nayebi ke ngo kota mbamo napesa bandeko mboto baza na ligne bamo tokoti na parti na biso nayebi te soki commentaire ezali nayebi te oui namoni awa napesa na bambote Sir Maoze, God bless you for joining us. Brother El Nino, God bless you. John Didier, thank you for joining us today. Auntie Mami, God bless you. Nabandeko Msusu Bakoti Sandrine, God bless you. Nabamsusu. Shalom Sandrine. Awa natangite bazale msuna ngamwa mami. Shalom to you all. God bless you. Shalom. Nzambe na pambola bino. Apambola bino, en tout cas, merci. Merci mingi na kombo ya Yesu Kristo. Merci mingi. Na ebite, so kotu na nini ya suka po, na sila suki wana, troisième partie kozala mbala sima, apre ko courage pe ndeko moko, wana mbala sima, so ikola nini lelo te, lobi te, mena kosala yango, il faut na fa na suki, mia po koloba makabu, zamba sali kati na yo, eza nguba na mabate, eza kana komba nango. Omoni, e ala bitumba. Omoni to kota bagaka na meto soki bitumba oui eza bongo eve nyonso ezala malamu oui mami po eve nyonso eza malamu eza initiative wuti pa nzambe satana separa nango te alinga toujours abeta bigogo asala oyo akoki kosala me bana nzambe bazala toujours nelonga because we're with Christ and when you stick with Christ you'll always be in victory nakumisi nzambe oyo bakotika sikoyo mam was speaking about her testimony azoba mpona témoignage na ye ndenge nzambe abengaki ye ndenge azalaki na kinti aye kokoma paster nzambe ye kobenga ye. Shalom to you all. Nabike mama osala troisième partie next time metokoti moko na partie na biso deuxième partie ya lelo potokota na prière so ko kamba nenge how God will lead you today. Merci en tout cas shalom ebele bandeko nzambe nanga pambola bino nzambe nanga mona bino ngana koyebi songa ke nzambe soko abengi yo okokusa masoni